Bandeko ba bolingo bana Congo mbote na bino esika bozali bandeko ya basi ya mibali ngandeko wa bino na kombo ya Kalil Neta linkoloba mabele ya malamu na zongi lisusu ko pesa bino message na yebisaki bino mikoleleki ebele tozo mona na te tozo yoka na te disons parce que na zwaki problème na appareil na ngai ezaki na bitumba ona salilaka donc munguna atakaka biso na modèle ebele pote tokoka ko avancer te mais bozaki na makanisi nanga nkolo pe kuna na sima azakaka ko ndenge balobaka kotia musukusuku na sunga bino na ba message yaka nango tous les jours à tout moment mais bitumba ezalaki makasi na ba appareil mais nzamba sali grâce na pesi bino mbote bandiko ya basi ya mibali na sangisi ba message ou na si nazui depuis mikolo toyokani te po na mikako na pesa bino to avancer hein na sambeli avant ya ko lobela bino na sengi nzambe merci ndenge tokutani lisusu na mokolo lelo a permettre a pesi ba solution vraiment na lobi merci ezui moi temps mais nzambe na biso a délivrer ka biso toujours alobi ke ba osala biso bitumba mais ba kolonga biso te. Alors on a commissionné na sengi na nkolo apesa biso makasi ya ko affronter ba épreuve toza ko traverser apesa biso sagesse apesa biso intelligence toza na bomoko bolingo kimia na kati na biso apesa biso makasi ya kotambola malamu ndenge ya alingi na ba critères na ye bien que tozo ko kanyo sauter mais asimba biso makasi na loboko na ye oyo azali liboso na biso pe aza kotambola pembeni na biso oya koti pe biso na nzoto na nzela molimo santu to sengi ye vraiment merci na bolingo na ye aza ko témoigner na aza ko senga na bandiko na nga nyonso ba pusa na pembeni ya Yesu na mabondeli nzamba pesa makasi ya mabondeli surtout ya tongo na ba veiller soit yo moko soit en groupe vraiment to ikampiko tokoma na moto po nzamba lobi ya kozwa kaka bao ya moto oyo na lobi na oyo na lobi te na sengi nzambe merci bandeko nanga ya Congo ya basi Congo RDC ya basi pe ya mipali tokutani so lelo na sina bisaki bino kombo ezana tina te Seigneur apesaki message na ye alobi sala plateforme pesa kombo YouTube kombo Kalil Neta na YouTube donc nde kombo ya molimo lelo yo pe soko zali ya botosi pe bolingo bakopesa yo pe ka kombo wana la bonne terre eza parabole ya semeur oyo balobi parole nzambe koyi na mabela malamu donc mabela malamu nde yango Kalil Neta nazolo bango na lingala parce que ba message ya nkolo na YouTube ezali boyebi nzamba lobaka minoko nyonso eza ba oyo bazoka ba prophète na yo bazoka ngo na anglais ba fongoli pe pona ba anglophone ba misu ba fongoli pona ba francophone oyo ezali pona bandeko ya Congo RDC yango wana tozo bango na lingala bon lingala au départ eza langue maternelle nanga te mais tolobaka ngo biso nyonso kuna na Congo na langue nanga oyo ya tribu nanga mais lingala yango nde oyo biso nyonso tolobaka yango na totiango na lingala photo pe na tie te eza na tina te pona nkolo azosenga plutôt que gloire na ye nzamba azoluka gloire voilà awa lelo tokutani na kati ya message oyo totiaka mwa mungwa ya édification ya exhortation toko avertir bino surtout ba avertissement toko enseigner bino tozo sa partage tozo yela bino bolingo nkolo alors tant bozo ka ba message oyo bandiko na ngai nzamba azolela likambo ya sagesse la crainte de l'Éternel et de sagesse mwana na nzambe oyo aza na sagesse esengeli agendaka ko vérifier na prière tango okotaka na chambre do na lieu secret okoti pona kosambela tunaka nzambe nkolo message oyo nazoyoka Yesu Kristo Yoshua bon po ba misusu bakoloba kolo elingi koloba so makambo nini misusu otuni Yesu Kristo lobi papa nanga message oyo yo nde moto opesi ndeko na biso ya mwasi siko soki yo vérifiaka te okoyeba ndenge nini ke ozoyoka ya solo to ozoyoka ya lokuta alors biso lokwa to na kati ya toza ba étudiant na mate ya classe balobi na biso to vérifiaka donc biso pe toyeli bino message ke bo vérifiaka
Alors bo vérifier ka bande ko nangai tozo senga na bino pe bolingo ya ko partager pour bo moni bino moko place to bani ko suka siko na ba vaccin bazo ila biso pe makambo ebele liboso na biso tango bozo bomba ba message na yebi mitema ya bana na bana ya nkolo te hein mais soki message ekomeli yo en tout cas ndeko sala effort zala na bolingo ya ko panza po biso race humaine oyo soki toyebi kosalisa na te na yebi te soki bademo moto bayo kosalisa biso donc tozala na bolingo ya kopartage po tosauve bandeko na biso ya libota bafrère banoko bacousin bato ya niveau nyonso famille proche na éloigné. Alors nakosenga na bino mpe bozala na bizaleli ya kotunaka mituna po biloko mingi tozoyela bino ezali ya kala ndenge batei biso barectifie baerreur oyo ekoti na bible po balongola babakisa tozoyela bino mpe ya sika bo ya sika lokola bino boyebi te toya mingi te ya koyeba yango eza groupe moko spécial ya baserviteur nde bayebi ya sika soki otanga na koteya awa ya sika yo ozokomprendre te kofanda boye te ndeko na nga nasengi yo opose nga baquestion otie mwa message moko kuna ntango na kotanga na koyeba koyebisa yo bien tokotuna nkolo nkolo akopesa réponse oyo esengeli. Voilà bozala na boyeba kotuna mituna pona lelo message na rassemblé ba message oyo nazwi mikolo oyo bon eza ebele mais na sali moko ya vite fait po te to avancer bandeko na ngai nkolo alobi ke awa siko liboso na biso oyo ezokota en vigueur eza makambo ya réchauffement climatique plus précisément ba incendie tango bokoka bamiso balobi moto biso koto tozwi vocabulaire ya incendie. Donc une grande partie de la terre ekozwa incendie. Donc partie moko ya munene ya mabele ekozwa incendie. Bino moko bozomona ngo hein po mususu bakolobela biso to muto abwakaki mwa cigarette mais est-il que esi babimisi maloba na molimo oyo balobaka na molimo yango nde esakomplisaka na monde physique nzamba sa déclaré na molimo donc ba incendie bandeko na nga Congo kuna bino bato bozoka message oyo bandeko bosunga nga ekomelaka mpe bato ya Congo kuna na mboka boza koimagine bandeko na nga Congo soki kuna moto epeli ya incendie tokosuka ndenge nini. Est-ce que kuna na Congo basi baprépare bapompier batuyo ya mai baavion oyo elekaka likolo boza koimagine bandeko nzambe asengi biso tozala na compassion siko ntango yo oyoki message oyo bombi siko bandeko ya Congo soki forêt na biso équatoriale epeli moto bandeko na nga tosenga nzambe apesa biso molimo na compassion ntango nazosala effort ya kopesa bino bamessage bandeko na nga bobunda ekomaka mpe ailleurs na bana ya Congo oyo batikali mpe kuna na bandeko na bino mpo baforêt na biso kuna soki epeli moto nayebi te soki gouvernement aza bien organisé botalaka bandeko bakozika kuna. Donc tozala na écoute ya nzambe alobi ke mopepe ekokontinue ba ouragan ba inondation eza kokontinue kaka tout doucement abandi komatisa ba degré ya tremblement de terre pour ba tremblement de terre pe koboma ya ba degré na ba degré donc bazomatisa chauffage. Seigneur alobi lokwa tozoyoka te kaka tanga bana komatisa chauffage nde tokoya chauffage pe ezomata na banza température ya bana awa eza perdu bana mingi baza perdu. Bon bandeko na ngai eloko munini na koloba lisusu likambo etali vaccin bandeko tosi tobandaki ngana bandaki ko évangéliser na ba appel nzambe na ziongo na décembre 2016 3 mois après nakoti na nzela na bandi ko évangéliser abandi olakisanga musala abitango kobima oyo bokobeta lisolo okotisi dossier nanga botala depuis 2016 ngana zobeta lisolo ti na ye kofongola na YouTube selon demande na ye tozo bombarder bato tango nazaki na WhatsApp nazo bombarder bato ba vidéo pona kolobaki botangaki apocalypse te balobaki makambo ya bato mingi les riches et les pauvres bato mbongo na babola mingi bakufukama pona ko adorer la bête. Donc tant tozo tindela bino ba message c'est ezaki masolo ba bête tozo kenya na ngos lelo mais les wana tango nazo tinda ba message bato baza comprendre te mais bazaka kana ko mwa nzambe na monoko nazali mona na nzambe ya nzambe alobi il azulu ka ba véritable chrétien zana tina ba chrétien te. Donc soko mi bengi chrétien pour na nzambe linko lobaka ozalaka chrétien donc ya kota satan po ya côté na ye ya benga bango ba véritable chrétien
parce que yo s'identifie véritable chrétien balobi fois à la chaud soko oza tiède oza froid oza véritable te mais na minoko tozaka na kombo ya Yesu alobi ba o nde bakumisaka nga na monoko bandeko nanga tosala effort vaccin oyo to bombarder bino ba message to évangéliser pona koloba ke awa tozokende vaccin oyo boyebi ezali poison retardé wana message en direct ya grand chef le roi de roi nakati ya vaccin batie poison boyela biso ba message te ndenge tozoyoka oyo nzambe ayebisaki ngai mela miel bandeko botika kosala biso modele wana vérité ya kaka moko peut-être ezozwa temps ascenseur yaka mbangu na mensonge mais vérité ya kaka moko nani vaccin oyo eza na biloko mabe na kati ezoya na liwa eza na eloko babengaka géolocalisation ba particule moko ya na kati kuna soki batali yo na basatellite bakobanda koyeba place yo koki kobatama kola alobi bana na ye mingi balingaka ye me bana mingi bazwi yango ntango tozoteya bino bien avant ezalaki mpo bomilengela boluka basituation ya kolongwa na poto baasie baamérique mpo kola utu kopambola afrique donc na millénium bagrande puissance eza nde afrique bon congo mpe loko alingaka kosambela donc soki aza kosambela kaka na busolo akozala puissance moko terrible sikoyo tozotikala na poto pourquoi eza au cas par cas kana yo na ya moïse ekeseni okoloba te me ndenge ni moïse atikali te moïse ye aza na ka mosusu nzambe akoyebisa etala moïse yo kobima te mpo il faut to récupérer bato koto ya europe donc yo kota mabondeli sambela nzambe asengi bapriere atongo avant moyebima nde yango ye alula okokobakisa veille de prière ezalaka mpe kitoko mais demande na ye première demande eza kaka bosalelanga bapriere ya tongo avant bobima na bandako oyo ya tongo moi nani ebimi te wana nde demande na ye soki oza na makasi ya kobakisa veille eza mpe kitoko miloko ya liboso asengi eza nde priere à 5 heures ya batongo wana soki oza na makasi ya kobanda ngo na 4 heures ndenge yo moni mais ya tongo nde demande na ye alula bapriere wana ya tongo bobeta bapriere ya tongo botala so bosala ba 30 minutes ba 1 heure bosala ba effort boluka ba solution boexplike ye na bapriere na bino eza au cas par cas seigneur kana nga eza nini topesi bino baevangelisation badocument awa méthode ya kosolola ya nzambe ekomi ebele soki eza ya sika kende koverifie na priere soki oyebi te kobanda koloba te oyo nzambe alobaka boyi te nzambe ye nde moto ayempozaka abi bon yo solola na nga na méthode oyo yo solola nga na modele oyo biso todiskitaka te soki alobi yo eza batexte na ya kala na ya sika nga ezaka batexte de temps en temps kobwaka vision de temps en temps kobwaka barêve mais message principal ya ngai ezalaka mingi batexte abi yo loko omaîtrisaka yango bien yo tokoswana ona na batexte bandeko sikoyo soki yo oyoki mosusu ya sika olobi te o méthode nga nayebi yango te oli okende koverifie ozolekisa lere bandeko vaccin eza bien te kolo alobi baeffet secondaire ese bandi bato bakobela bato bakokufa espérance de vie ekozala mokuse mpona masolo ya vaccin eza kopermettre bango babanda kocontrole bino yango nomoni ntango basali maladi na bango moko basali maladi wana oyo bino moko boyebi oyo babwaki yango na mopepe eza bapoudre lokola bapoudre atalke oyo totyaka bana na ntango bino moko boyebi bamama oyo babota bapoudre apembe wana donc virus wana ezalaka moke ya modele wana bon babwaki yango en l'air biso torespire lokola mpe eza contagieuse ekotaka mpe na miso ekotaka mpe na miso nkolo alobi ebomi bato ebele surtout baoyo ya mikolo nde baafragile bakebata liboso bazoyaka na baméthode oyo ekoboma biso babi bon sikoyo lokola tokrele bango maladi wana basorte ebele ya bavirus wana toya kopropose bango vaccin nde bayeli biso vaccin bavideo bamessage oyo ezoloba makambo ya solo ya vaccin balingi kotya yango na bachaîne oyo te bakolongola mpo il faut otikala na ignorance kolo mpe alobi mon peuple périt par manque de connaissance ozomona makambo ya connaissance soki toboyi place tokosuka bandeko totokisa mabondeli nzambe alobi na enlèvement awa d'abord avant enlèvement alobaki bozo comprendre bien te makambo yango enlèvement a augmenter Saint-Esprit soki ezalaki 40 sikoyo ekomi toloba 90 par exemple toloba 70%
donc soko tokisi mabondeli makasi zala patient okoyoka ye ye muta ko décider méthode nini ya okota en communication na yo soko tokisi ka prière surtout soko zobetela ye oyo ya batongo tongo wana mama na ngai suka soko koyoka ye mikolo eza susu te ya kokende na église biso tozoyoka ye partout na ba chambre na salon toyoka ka ye yo secret tokisaka mabondeli surtout oyo ya tongo wana ya ba 5 heures wana okoyoka nzambe matisa mabondeli nzambe alobi ya kosélectionner bato bazosambela makasi bao bakomi chaud bapelisi balampe lokola bavierge sage bavierge insensé bazokangama nano na bajob na bango bazokangama na baprojet bamata bakita na Congo basala baaffaire bandeko na ngai bosalaka kaka baaffaire mais pas ceux oyo ya liboso na biso ekoki mpe baaffaire te vaut mieux obatama na loboko ya nkolo nde okosurvivre bandeko bomatisa mabondeli bozala bato basi baépouse awa épouse eza mwasi na mobali mpo eza âme nde babengaka personnalité nzambe azoluka ba âme na ba esprit donc esprit nde mopepe oyo batiaki na zolo oyo ekotaki Adam mopepe wana efandaka na cerveau donc esprit ya moto efandaka na cerveau na partie oyo babengi subconscient mais âme eza ADN code génétique na yo eza biloko mibale différent oyo nzambe azoluka mpo emata na lola donc matisa prière mpo okoma chaud ozwa chance avant ya kokende na enlèvement okende na lieu de refuge oyo bazobenga Gozen ndenge na Égypte Gozen ville moko ya Gozen eyalaki Gozen ezaka ville oyo nzambe atiaka lipamboli na ye mpo bato baevite bafléau ntango ezokoma bafléau ezokomela pharaon kuna na Égypte bango bazovivre yango te donc il faut kobunda awa kokoma chaud mpo nzambe azwa yo okende na Gozen ezali lieu de refuge moko kolo asa préparé ezali moko na chaque continent bandeko na ngai na kosenga na biso tobunda tosambela makasi mpo tokende na Gozen kolimisa na meli mwa mai moke alors awa famille eza koya kola lobi nzala eza koya donc après ba covid oyo mibale ya minene na ya mike mike bakotindela biso soit échanger bino moko bozocomprendre ndenge bazolobela biso awa sikoyo tozokende na nzala famille na modele oyo bayebisaki Joseph esala provision ya biloko ya kolia 7 ans ya ekozala ya famine 7 ans ya prospérité bandeko nzala wana nde yango tozokota liboso na biso awa ya quelques mois ezobanda ebandi na perturbation climatique na perturbation climatique tozwi bainondation sécheresse baincendie mpe ebebisi bilanga mwa bactérie moko boye ebebisi mpe bilanga malili mpe tokotaki awa printemps biso bato wana poto printemps tomoni baneige ekwei baperturbation nyonso bato ya baagriculture ya baraisin baleli baoyo ya bandunda baleli donc nyonso wana ediminue quantité ya biloko ya kolia kala mingi te na magasin ekozala su mingi te to bandosala molongo alors nkolo yango azala koloba banda kala bosala baprovision ya biloko ya kolia au moins ya 1 an botala esika bokoluka baformat ya minene ya ba 20 kilo bolukaka baformat ya minene ya bafamille nombreuse bokalcule bafarine na bino baloso bapomme nayebi te soki baféculent bafécule de pomme de terre soki botala kaka bino mo boluka na mayele na bino botala batomate botala bamafuta basucre ezanga bino te miliki soki bokomela ti bafarine ya kosala mapa mikate bandeko bodévelopper intelligence bokota na baméthode nyonso de communication mpo boluka barecherche intellectuelle donc famille eza koya liboso na biso nayebi te so tokobana yango ane oyo mais tozopusana soki tobani yango ane oyo te l'année prochaine c'est sûr tokoti famine alors famine wana ekomema biso na pauvreté dollar eza kokende koperdre valeur nango de plus en plus dollar ekozala so na valeur te ekokóma na niveau 0 sikoyo mpo na yango nzambe alobi luka or na argent mpo yango nde ekozala monnaie mpo na yo bana tata maseke basi basala baprovision ya or na argent bafanda bango kimia sikoyo yo na ngato si tobandi koluka or na argent mpo kola alobi ntango babiye ekocircule lisusu te tozokende na méthode numérique biye ekocircule lisusu te tokolia ndenge nini bandeko boluka baformule ya ba or et argent or et argent na mboka kaka te na bakisangani
na ba Ituri na ba Kindu botala ka ba région ngo place ezali mais bozala pe mayele bozala na connaissance nango parce que Congo na escroquerie aza jeté biso toyaki victime ya bao bazokosa bato na internet nzambe pa lobi to apprendre ye loko apprenaka bato na par les épreuves to apprendre donc bandeko nanga botala bien place nini bokoluka or baoyo baza koloba boluki or bobombi yango po ezala monnaie ntango monnaie ya billet ekolimwa yo bandi kosomba biloko na or bocomprendre hein? Donc pauvreté ezoya famine ezoya dévaluation ya dollar ekosalaka tozokende na inflation pauvreté wana bafamine wana ekokota na ndako ya oyo aza le plus riche ti ekoti na ndako ya oyo aza le plus pauvre oyoki ndenge tosololaka na nkolo mama tobunda po perturbation climatique ekoya kosekoye bandako peut-être na télévision ozomona bato bazwi bainondation yo nano ozwi yango te mais eza chaud toyebi te place oza kose situe soki ekozala tremblement de terre yango ezosengaka to renforcer baprière kovivre na sainteté donc sainteté awa totika makambo ya baimpudicité na baadultère to s'efforcer kozala na amour du prochain baoyo baza nano na kohabite babala nano te awa ozotikala awa eza chaud sainteté ya nkolo soki yo yezu azoya oza kaka na concubinage obala te yebaki kaka critère wana yo ozotikala na yo ata osambelaka na 5 heures donc nzambe alobi to se mettre en ordre na bacomportement na bapensée na baparole ya kozwa mwasi ya n'importe qui te kuna na lola alobi ata boke église bobomi nzoto mangengenge soki akobala yo te akobala yo te aza na bacritère na ye tozoyela bino topanzaki misu na balabala na badocument moko tofaire circuler mais lokola mpe bato bazopanza te nayebi ndenge ekokomela bino te mais nakotika email mpona baoyo balingi connaissance oyo balingi kosauve mpona bango vie na bango éternel tokopesa bino donc toyebisi bino dollar eza kose dévaluer complètement kala mingi te donc basengi biso to remplacer yango na koluka or na argent tobomba yango mpo yango nde kozala monnaie bandeko na biloko oyo tozosala baprovision ya biloko ya kolia bakisi bamai biloko misu tozobomba na frigo te tata maseke ntango asalaka bareunion na ye na katikati ya butu alalaka te mayele eleki ebele nkolo kuta alobi il est très intelligent oyoki ndenge bazokumisa or biso bana na nkolo bazokokumisa biso teke toza très intelligent bozoba kaka na distraction na bareunion na bango bazosala bazokalikile kokata bacourant bon boza koimagine kovivre sans courant bozomona déjà baconséquence solution nini okokopesa pédagogique bandeko ngai naza na don ya pédagogie nasala baétude ya péda bon nasalaki commercial na Congo na yawa nasali mpe babirotique mais nasuka na pédagogie nde ya makila mpenza oyo nzambe atielaki nga sikoyo awa pédagogie wana tokomema yango sikoyo na ministère mais badon eza ebele nzambe alobi mwana na mwana il faut atika empreinte ndenge batiaki na mokili bomoni papa Tshisekedi tanga kufi atikeli biso démocratie mwana azo continuer na état de droit donc mutu na mutu aza na eloko nzambe atia na kati na ye tozalaka na badon mwana azoba aza te loba kaka nde ozangi volonté mais mwana azoba na mokili aza te mwana na mwana aza na don nzambe atia siko foluka don na yo ezalaka nini mpo yo mpo ya koepate biso donc bakokata courant boluka basolution bokota bagénérateur électrique bandeko na classe ezalaka baoyo babimaka na 90 na baoyo babimaka na 40 toluka kozala bana ya mayele après tokolobo toyaki kotika mindele te bazwaki mpe temps tocomprendre histoire yango ndenge nzambe aexplike biso bazwaki temps nzambe alobi ntango baange desu bakiti banyokolaki bana ya bato bakutaki na se ya moi mpona kocivilize bango bamemelaki bango tirani na oppression bokende kotanga livre ya Enoch bosomba yango na baamazone kuna nde bokoyoka baverité yango ndenge mokili ebandaki nzambe alobi na biso totanga biso tosi totangi tocomprendre donc mundele ndenge ayaki kokolonize biso kuna eza foti na ye te biso tokoloba aza méchant mais soko oyoki oyo basalaki ye na baange dessus ya de quoi ayaka kokata biso loboko mais sikoyo biso mpe fo tobunda tomatisa mayele mpo totikalaka na situation ya esclavagisme wana te mpo nzambe alingaka bapeuple oyo bazalaka intelligent na bango basambelaka mingi soki aye na Congo atali tribu mpo efonctionnaka na ndenge ya tribu na modèle ya Jacob ntango abimisi batribu ebele voilà nde baye kokende na tour de Babel bapanzi bango seno balangue efonctionnaka kaka na batribu bandeko na nga soki aye na Congo abwaki lisu abi tribu oyo balingi connaissance
allez basali ki camarade famille oyo balingi connaissance soki yo lobi yo lingaka no connaissance te oyebi nzambe alobi alulaki na ye Jacob mais asepelaki azalaki koyeme mwa moke Esaü mazaki ko préférer Jacob omoni toza ebele mais faut tobunda tozala oyo nzambe aza ko préférer pona libota bapara bazaka na bano bapréféraka bandeko bozo comprendre bolingo eza très complexe hein? Kokanisa te bamoni yo balingi yo kaka il faut zala na bacritère ya bacomportement oyo kotinda mosusu alinga yo voilà coupure ya courant eza koya bomilengela Gozen bandeko ezali lieu moko ya refuge moko na chaque continent caractéristique nango eza nini na jardin d'Eden toza na mai rivière moko eza wana rivière wana tango ebimi eye kopesa biso ba fleuve ya Mésopotamie eye kopesa biso ba fleuve ya ba Tigre ya ba Euphrates voilà ba kombo eza compliqué misusu tango ezokabwana neti na Europe awa kaka fleuve wana ya jardin d'Eden tango ebimi awa na Turquie na biso epesi biso Tigre na Euphrates donc momoni bakota ba Turquie po nzambe na pesi puzzle nyonso te mais ezali esika ba fleuve wana traversé na Afrique tokolobaki fleuve wana euta na Égypte babenga ngo fleuve du Nil na Égypte so otali fleuve du Nil bobani kotala place mai wana traversa ekota ba Rwanda et mata ba pays belebele yango nde pa na biso tobenga fleuve du Congo fleuve na biso wana fleuve du Zaïre oyo ekoma Congo fleuve Congo na biso ezali fleuve ya mapamboli euta source nango ezaka na jardin d'Eden bon nayebi te nkolo na plan na ye soki na Afrique ozala nde pa na biso na Congo RDC nayebi te wana na napesi révélation te il se pourrait donc bozomona ke Gozen lieu de refuge ezali moko na chaque continent ba Gozen ezali mais pour que na Gozen il faut bana komilengela lero to nzamba sengi biso to milengela na sainteté ba prière tozala ba vierge sage moto na ba prière soko za komilengela bandeko ba épreuve ezo ya 8 ko subir ya moke oyo balobi oza na moto zozika muzokufa te mais soko za komilengela te ha bandeko za chaud ozo risquer kokende kozwa na marque de la bête et la marque de la bête nkolo alobi ezali plus RFIDT ezali nde acceptation ya religion ya mwana ya Abraham oyo babengaka Ismaël mwana na ye liboso ya Ismaël azaka na religion na ye religion wana ezalaka religion ya serpent ndenge nkolo apesi révélation donc soki yo oke kondima ba vaccin lobi ba yo proposer ba ko tshelo banzala ti ba memi yo na acceptation ya religion wana po ba ko persécuter bana Yesu Christ yango ba lobi bolongwa bokende ko somba bandako esika ya sécurité ezali bo bana ko tuna na ba prière avant bakanga ba aéroport donc ba Gozen eza awa soki tobandi famine na ndenge apezola nkolo tokokota tobandi famine to chauffer pe biso nde bao bamilengeli nzamba signale bango na yebi te na modèle na ye ana ba méthode to bana kopesa pe nyonso te mais en tout cas na ba différentes méthodes de communication okoyoka ye bo bosa na kosala ba sac na bino ba camping te bo kota na YouTube ba communication modèle nyonso botala bato balalaka na ba forêt na balia savane soko ke camping basaka ndenge ni biloko ni basombaka ba tente botala bino nyonso ba bilamba ba chaussure batambola ba nzungu basombaka wana pona kolia libanda po eza makambo ya kufana na lieu sauvage donc bokota na ba YouTube ba méthode nyonso ya communication bo bana kotala ndenge vie traditionnelle ezalaka yango nde bosenga ya nzambe to ye ba vie traditionnelle ba asiatique ba makasi na eloko ba itali vie traditionnelle survival life na anglais soko beti kaka titre wana komone ko bima ya modèle na modèle bande ko nzamba lingi ba peuple to ba tribu ya bato très intelligent alors soko to tikali kana buzoba après to kolobo to eko tika mindeli parce que il y a des noirs très intelligents donc ils akaka te o mundele nde aza intelligent mais bango baza un esprit d'écoute nga ce que j'ai observé biso soki savoir et to repousser ango et bango bayokaka toujours donc tozalaka bana oyo toza koyoka kaka savoir il faut etonda po balobi soki savoir eleki yo nde kodiriger bato na mokili
ignorance soki ezali périr. Donc bagozen yali boko ta ba vie traditionnelle botala na ba livre bo bana ko enregistrer na ba clé USB bo bana ko pratiquer yango botala ka ba vidéo wana botala ka botanga ka ba livre bo bana ko tsango na ba vie na bino ya tous les jours boko na ba méthode ndenge basala ka ba ndako na ba village ba golwa baza ko vivre ndenge ni ko pesa ba moto ko sala ba savon baza ko sala ndenge ni ba ko lamba ndenge ni ba ko lala ndenge ni mbisi ya mai. Voilà, kola le bito vivre pour na ba bazo mboka pour y ko la ko vivre na vie à pêche, élevage, agriculture. Pêche, élevage, agriculture. Beaucoup de choses na technique de communication, beaucoup de méthode nyos. Donc awatang nazolo ba méthode wana bo comprendre et comme nature pédagogique. Beaucoup tabotala ndenge nini vie traditionnelle, ndenge nini basala ka pêche, ndenge nini basala ka élevage. Mais bobo sanate nkola côté na ba sauterelle. Donc soki boko sala ba agriculture, il faut beaucoup couvrir en gros de façon que ba sauterelle soki ba ye balia biloko na binote. Voilà nkola lobi to tanga Bible. Bible mususu wa tozana ngomi satu. Ancien Testament eza pona ba prophète, ba Moïse, ba Salomon, boye bibino moko histoire. Nouveau Testament eza pona ba apôtre. Misiko a to na troisième alliance. Donc to yaki na première, deuxième, troisième alliance, ya on des préparé biso pona enlèvement. Wana siko ba serviteur wana ndi ba 144 000. Alobi azozo moko par nation. Azana trois sortes de prophètes, trois groupes. Groupe toloba A, B, C. Groupe A, ndie bao bazo benga ba 144 000. O ezali moko par nation. Bana ndie makasi, ba wana bazo kana penza mingite po baza ba étudiant bazo landa cours. Tango ba kusisa, bango nde baza chargé ya kokene kozwa bato komema bango na bagozen. Donc pour na bango jeter enseignement moko bazo landa ko neza jeter ba discipline ba sainteté. Comportement mais groupe B na C ya ba prophète mususu ya solo ya nzambe bozo ka bango ta mususu moko akoza na groupe B apesi message boy dans 2 mois salami. Groupe A ba yo ya ba 144 akopesa message mais ya yezo salama ezali ko ba prophétie o ya ba Habakuk babi même si elle tarde elle s'accomplira akopesa message ezo sala ta musu 2 ans pour s'accomplir. Yo bani ko lembo lobi te na préféré prophète wana te. Tamsu ya ande ya makasi. Mais peut-être message na ye ezozwa 1 an pour s'accomplir. Mais linko lo bati que ça faux hein. Pour nzambe ba ayebisi Habakuk même si elle tarde, même si le message ou la prophétie elle tarde, elle s'accomplira toujours. Donc ce qui prophète ya groupe A, il y a 144 apesi message et umeli et que s'accomplir et l'inko le bate kaza faux ou bien nzamba changer stratégie. Voilà, n'est pas lobby. Alors bande konangai awa tokomi na suka message boyoki il faut kotanga Bible hein. Balongola babakisa yango moni nzamba eko koma ya misatu na kombo ya volume. Voilà, na continue message yango nzamba eko bakisela biso livre a misatu ou ezali volume de vérité. Alors bito tanga Bible ya Ancien Testament na Nouveau Testament mais pour ça na ye ezali nde aza ko attirer attention par zoloba to cha priorité na volume de vérité. Bande ko lien ya esika ya kokoya na site yango ya volume de vérité na tia yango na chaîne ya Kalinet. So bokoti bokomona yango bo cliquer bokoyi kuna. Eza na anglais pour premier serviteur il y a ba prophète à groupe à 144 alors en anglais. Alors on kolo tango azo dicter alors bizo fait na biki na ko dicter au komi nde kuna ba livre za ebele nzamba lubaka ebele bande ko to sto tangi yango meza kitoko makasi pour la connaissance pour apprendre. Alors botanga ngo nzamba zo senga botanga pour bo comprendre pourquoi nzamba za ko reprocher makambo église, pourquoi alingi église té. Alors beaucoup comprendre pourquoi comportement na biso alobi tozui comportement ba païen to lingi ba look ebele bele alobi to landa ba richesse ya ba païen té to landa ba look té
alingakani mwasi ya naturel ya simple. Alors bon moni bato bazo vivre na ba vie traditionnelle baza na ba look te ba traditionnel ba se maquillaka kutu te. Donc ba mode de vie wana nde yango nzamba lingi ya ba traditionnel ya linga modernisme mingi te. Donc voilà bandiko nanga boluka or boluka argent pour yango des eaux remplacer. Donc pour la famine nzamba pesi solution provision ya mai ba kisi ya bloka kolia au moins 1 an. Pour la monnaie ndenge ezokende ko limwa alobi boluka or boluka argent pour yango nde ekokoma monnaie pour na bana na ye. Bomoni chaque fois pour na makambo etali ba tribulation nzamba zo préparer ba lieu de refuge azo benga ngo gozen. Donc bomoni chaque fois problème ezali azo pesa solution et sengeli siko yo mwana na nzambe omi mettre en ordre ko respecter ba règle pour kolo na ba règle ça casse-tête kolo alingi ba règle ba la loi de ceci ba alinéa ba ordonnance ce que to cité moni azaka ko yebisa biso écoute étudie, applique et enseigne. Oh, ils ont facilité. Mais, ce qu'on appelle, c'est que c'est que voilà, ngana komi na suka message. Na banza boyoki oyo esingela ki boyoka. Pona mokolo ya lelo, bon, eloko nini na koko awa na komi na suka na komi kana no de temps en temps ko tshaka mwa musique pe tshia biso mwa loyenge et pe sa biso mwa makasi. Na kotika kaka minute moke eko édifier biso. Voilà na tsheli bino mwa musique ya ndeko na biso.